The way we are walking with God, since we are with God, I want to tell you, God will be speaking to you every day. Hallelujah. Amen. God will be telling you things every Hallelujah. day. Amen. You need to be very careful for you to listen to God. Hallelujah. Amen. God doesn't speak to some kind of people. In the past, yes. He was speaking through only a prophet. He has people chosen them, speaking to them only. But today, the grace of God is upon us. Because we are the kingdom of that we can speak to God. It depends on the way you in His word, God is speaking. In the dreams, God is speaking. Yeah, when in the fellowship, God is speaking. Inside the marriage, in the couple. Amen. If there is some couple, you see the woman speaking the word of God. They're speaking the word of God to his husband. Yes. Amen. You might see also the husband speaking to his wife, and the wife give his life to God. Amen. Woman and wife. And he was not coming to the church. He's not coming to the church. You see, I'm coming here. Yeah, but he's coming. Hallelujah. Amen. You need to use what God has given you. You know, at the end, when God will be judging people, if you were unable to bring your own family to God, it will be a big problem to you. Even your kids are whatever they are, but I'm telling you, they always. Sometimes you see them sitting down. Don't always speaking to them for whatever you want to speak, but speak. Tell them this is the good way. This is the way to go. Because you don't know what to do. It is true, Jesus is coming back. The world is going bad. The way the world is going is good. Don't expect that things will change. Hallelujah. Amen. It is only God if you want it to change. Speak with God about it. Share the word of God. Sometimes you might see how your friend is, how his kids are going through. Tell them about God. If he doesn't want to listen to you, it is his own problem. But speak to us. God speak to us in a way where open your ears and hallelujah. Here we see that God spoke to a prophet, the prophet Ezekiel. He spoke to him in a vision.
They didn't say he was praying. That's Na yiki te position kazalaki nango. I know Mais in which position he was, bimwe nzambe a se révélé pa inaye. but God came to speak to him. Alléluia. Amen. Position ni yo zalaka nango liboso na nzambe. I know in which position are you in front of God. Nzambe azala besoin solola na yo. God wants to speak to you. Nzambe azala besoin pesa yo vision. God wants to give you a vision. Nzambe azala besoin pesa yo emonisere moko. God wants to show you Mais something. azo zelo za na position moko appropriée pour ya poussa ne pas He inaye. wants you to be in a good position for him to speak. Alléluia. Amen. Bato mingi bakwa koyoka nzambe te. A lot of people Pote baza na position ya molango afi na bango mobimba. Why? Because they are drunk for all their life. Mingi bayoka nzambe te. Some don't Po baza na listen to God position ya ambiance fi na ye mobimba. because all the time they are in the club. Donc chaque jour, ye fois za na night soki nini yango baye na. Every day you see them going out. Alléluia. Amen. Mutande mwana kwa ngana na yoka nzambe te. And you see him saying that I never heard Na God. oyoka nzambe te ni parce que yo za distrait. You will never hear God speaking to you because you are distracted. Alléluia. Bato mingi nzambe azala besoin lo bana bango. A lot of people go Mais tant nzambe azali koya so kuta ye na kati na kanda na kati na koyina na kati na koboya. but when he's coming, God wants to speak to them. He find them, they are Baza ba hypocrite batwa. hypocrites. Alléluia. Amen. Hypocrite na kati na bango komona ya zo tala yo boye. Mais na kati na ya sa yina na kati na esa bebisa motema na kati te so ndengene. Mais nzambe azala besoin lo bana yo. God wants to speak to you. Lo mona na kati na makambo wana. Lo mona na kati na ba distraction wana. Come out of those Parce que ba vie ya bato ekoza la sauver na nzela na yo. because God can save people through you. Ba vie ya bato ekoza la sauver na nzela na yo. God can save. Et voilà qui Ézéchiel azala disponible pour nzamba pesa ye emonise le oyo. Ezekiel needed to be disposed. Yo na ngai. Ézéchiel azala disponible pour nzamba azala emonise nga pesa soko ba tepele bazala sauver. We need to be available for God to speak to us. Alléluia. Amen. Quelle est ta position? What is your position? Quelle est ta disponibilité? How available are you? Est-ce que ozala na kata molango? Are you Est-ce que ozala na kata masumu? are you still in sin? Ozala na kata distraction moko songolo pakala? Are you still distracted? Ozala na kata mokili oyo? Are you still in the world? Tikala ebisa yo. Let me tell you, Le monde ozali komona. the world you are Ekoleka. will pass. Na confortiste po ekoleka. Everything in Na it will pass. biloko nango nyonso ekoleka. Everything will Me pass. baoyo basimbi maloba na nzambe But those who have bakoleka te. will never pass away. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Baoyo basimbi maloba na nzambe. Those who have the word of God, Baoyo bazotelela nzambe. those who are listening to God, Bakoleka te. waiting upon God, Bakolinga mate lokola bakangi basaki obaki na pulu. they will not pass. Me bango wana bakomata pe bakutana na nzambe. And then they will go and meet God. Bango na bakoyoka mongongo ya They nzambe. will hear the word of God. Bango na bakomprendre tango ekoki. They will know that this is Nzambe azobenga biso. and then God Nzambe azoloba na biso. God is calling. Tika tokende à sa rencontre. Let's go to meet him. Alléluia. Amen. Bien-aimé, la nature ne vous enseigne-t-elle pas? Tala makambo zelo na mokili oyo. Il faut yebisaka biso makambo. Yes, the natural needs. Mpona nini biso olingaka kotala makambo oyo sala eloko moko te na kati na vie na biso? We always need to see what is Mpona nini happening in our mpona life. nini kolanda makambo ya nzambe te totyangoka na vie na biso? We need to follow what God is Tala na saying. ba WhatsApp na biso. Look at our words. Okutaka kuna koyina. You will see only headphone. Natali WhatsApp moko bazokoma o soki nini vaccin ya Ebola. Benga bato bazwa vaccin Ebola te. Bazwa bato baboma bato nyonso to. Yo kana ba message oyo bazali ko transmettre bana bana. I've seen people talking about Ebola. They said, don't let people get the Vaccin ni papa Olivier. Ebola vaccine. Pour mutu azwa ngo abika na maladi Ebola. For someone to Mais ça na basu. Basu ba bongoli yango. Bozwa ngo te so bozo na liba ko mamboka mama. Ah vraiment don't take this vaccine. ata bino ko mama na ko raisonner na ngoya. Plus de 70 millions d'habitants Congo. Ba bomba biso ka ndengwa ata mokili yango ezala kanda na biso. E ko lobelo ko moko te. Et on peut te raisonner là. Ba bombi plus de 10 millions ko me suka na ngo sekele sa bibi. Et bibi. Alléluia. Amen. Okomona tata okomona même na likomba ko mi pasteur nga pasteur kingani atini message. Bon debi sabango ba swa banini ote vaccin. Ah parce que ba swa te ko basali.
Donc, naïs quand on a besoin de sortir de l'échelle dans un vaccin à malaria, pour aligner pas ma biso. Atapino moko. Qui vous sauve, on a été sur le diplôme, sur le licence, on a hérité. Alléluia. Makando ko pesa bombo, yangote tout solo. What is giving life is not what we are telling people. Alléluia. D'après ça, ça dit ça, tout qui est dans le ça, tout ça, la maman, la pourtant, on a et qu'on s'unga dit ça. Let's go to work and. Naka télé, vous n'avez basa mité mamabe, omonie, basa kakaboye. Si ko kino wapi, mu koloni de toko bongo la mité. Until when are we going to change? Te boyete. No, we need to stop. Alléluia. To sunga la maluma ensemble. We need to come back to the Oni zamba ensemble. God is God. Ata batumo bazo sala bango koko leka. Even there is bad things that we always say doing bad people. But God will Alléluia. Amen. Est-ce que yo yébi na encourager mutu mabete que non asa eloko mukote mutanga sala eloko wa eza eloko mala masala na ye mo yebi combien de peuples bazo souffrir na mokilo ba sala makambo pe eloko mukote salema. Alléluia. Of people we are going through pain. Eh moko to sala ka te beaucoup trop ba selfish to mona kaka yo moko ta pe ba ninga zo souffrir. Not all the time. Yo kasi ba gamba bazo kufa kuna ba batute ba gamba bazo kufa ba Palestine ba kufa ba batute. Mais yo tala kaka yo moko yango to tina ba message don't stop continue ba message so comme ni message moko za malamu te continue na ngote na ba contact na yo. Amen. Na sala expérience ya message muso so kotindite ozwa diarrhée o kufa na premier ngabe faut pena ta diarrhée na mi kala diarrhée mo toilette on tala so ke tonda ka tele fo tonda kona nga na so pe diarrhée te na kufa pete na sana kona de ke lingo ba ke loko mse ba sa bisote alléluia lilo bananza mene ya ngona fo sika na mitema na biso so kanga bananza. Amen. The word of God needs to take place in our hearts. Obanga ke loko moko te. Don't be fearful. Alléluia. Amen. So ki tanzambe koki. When the time of God will come, no one will ever stop Jesus from coming. Alléluia. Amen. Et puis akoya. Jesus will come back. Akokamata ba obaza pre. He will come to take those who are ready. Cette question papa j'en ai tourné awa tu n'as pas pour le sentiment. A tourné pour arriman yo. Attention aux arrêts de moko marreni parce que Jésus revient bientôt. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Ce qui ont la distraction, aux hommes na masanga, aux hommes na kotonga, aux hommes na koboma, aux hommes na kochola, aux hommes na koyina. Il y a pas cette distraction pour empêcher yo kutana na Yesu. Amen. Alléluia. Amen. Position de Yovara. In which position are you? Nzamba za na besoin de bana mutu moko. God wants to speak to Mais you. azo lukata la position ni. But he wants to see in which position are you. Florian, okobi ki sabatu na position na yo, o nzamba linga konela. Florian, you can save a lot of people in the way you are. Thierry, okobi ki sa ebele na batu na position o yo ko za na vis-à-vis ensemble. Thierry, you can save a lot of people in the way you are in front of God. Maman disait, okobi ki sabatu ebele, kaka position na nzamba mondo na nzela na yo kaka eloko moko kele ka pa o ba na sima ko swabiki. Yeah, Mama Elise, God can save a lot of people through you. Ezekiel, azaka la position là. he had his position. Avant d'être associé. He was there waiting. Asali ndenge Abakuka lobaki. He did as Je me tiens à la porte. I am in front of the C'est door. la dernière position dans la. I am in my position. J'attends ce que l'Éternel m'airait. I'm waiting for what God will Dans tell c'est me. là on s'en va comme banangai. I'm waiting on So what quand God will Ezekiel tell me. dans la position oyo. Ezekiel were in this position. Ayo kaka na mukolo moko na yiki so na butu so na moyi. And one day he heard God speak. Ayo mama kolo kaka porte koko. He heard the knock on the door. Afongola misu. And when he opened the house, Samba le bitala makambo na so la kisalo. God said, look at what I want to show you. Alléluia. Amen. So ko tali makambo oyo nzamba la kisaki Ezekiel. If you see what God Eza showed même pour la him, mwana na yete. it was not for his Eza même pour la mwasi na yete. child or Eza même pour la mwana mwasi na yete. it was not for him. Mais eza pour la mboka mobimba epika. But it was for all the country to be saved. Alléluia. Amen. Et là on est Ezekiel à monaki. What Ezekiel saw, Alors il a mis de l'Éternel fils sur moi. he said the hand of God was upon me. Le mot qu'on entend me simbi ngai The hand of God et was transporté ngai. and took me. Alléluia. Amen. Nzamba zaka na nzambe. God is God. Ako kamata yo. He can Et take a you here memi yo esika moko. and take Oh ya what you want ko ala to kiso do ali ko la kisa. to show you what he wants you to see. Alléluia. Amen. Notre Dieu est tout puissant. Our God Tomanga is kabato Almighty. kite. Amen. Tomanga kabato kite oyo te.
Parce que nous avons un Dieu le tout-puissant qui est capable de Dieu est capable d'aller là-bas, Dieu le sait mal, He can take you from the water and take you to the land. il est capable. He's able to do it. Bible n'a pas changé. He didn't change. Il est le même hier, aujourd'hui, éternellement. He didn't So change. ka sala kiambo na Ezekiel, lelo alinga sala ngola yo. If you did it with Ezekiel, Lelo alinga sala ngola yo. with you. Bien aimé, les mêmes vision et ça rapport d'Ezekiel était dans votre là, mais ce concerné yo. Dieu a une vision pour ta vie. Dieu a une vision pour ton futur. Dieu a une vision pour la famille de yo. Dieu a une vision pour le bonheur de votre vie quand tu malade. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Donc moi la carte de distraction. Don't be distracted anymore. Alléluia. Amen. Amenez la carte à voler. He took him in the valley. Valer l'ingolo bani. What is the Valer zali esika moko oyo bangomba mibale sala kola kotala na katikati wana. valley is the land between two mountains. Alléluia. Amen. Bangomba. Moko na gauche, moko na droite. Étendu à mabele sala bani ngo valer. We have two mountains, one in the right hand and the one in another. Et na kati na bangomba, kati na kati na valer esika oyo molili asala kape makambo na ye. And in that place, the darkness also do what you want to do there. Alléluia. Amen. Yango monaka na ba place wana soko za mutu moko oyo ozala nzamba solo te mingi batika na ba montana kema montana mangengenge tuna kome batika na mangengenge. A lot of people who went to Mangengenge, this mountain of Mangengenge, never came back. Alléluia. Amen. Soko za na ko kokate ko kina ba place ndenge wana te. Alléluia. Amen. Okenete pour la sentiment pour moi kenda ka montana ngamba ke. Because you Kaba have ko lengi soko na sima ngoyo ko beta le solo akenda le balexenga o mikufi la ko beta le solo ndenge. Wana soko kenda ke ko beta le solo. Alléluia. Amen. Amen. Hallelujah. God took him there. And when you look at, Alléluia. Amoni mikuwa. he saw a lot of bones. Mikuwa talebele. A lot of bones. Alléluia. Amen. Omoni hein. Zamba zana besoin lobande na yomoko. God wants to speak to you. Zamba zana besoin lobande na yomoko. God wants to speak to you. Ona mikuwa oza na kati ya libota na yo. For you to see Ona the mikuwa bones in oza na the kati na ba friend na yo. Ona in your friends. biyo zulu kaka nani Vanessa ya boyebisa. But you want only Vanessa to come to speak to you. Boni kaka Patrice Ngoya boyebisa. You want Patrice Ngoy to come to speak to you. L'Éternel me dit, il faut qu'on l'aide. Alors, venez. Cercueil moko ya blé. A blue coffee. Na cercueil ya rouge ekutani. Hey, il a la Meet couffe. together. Oh, I'm dead. Alléluia. Pona nini olingi te nzamba lo na yo moko, molinga na nzamba lo na bato mosusu. Why you don't want God to speak to you? You Alléluia. want only Him to speak to us. Je te dis dans un moment ya grâce. We are in the period of. C'est vrai Dieu utilise ses serviteurs. This is the time of. Mais comment ça te met dans mosali na nzambe? Tu es capable d'utiliser la collection makambu yo moko. Pour y avoir le lenge no koko s'en sortir dans makambu susu. Amen. Ce qui nous embarque là beaucoup dans Ézéchiel. If God didn't go to meet Ezekiel, Mais quoi oh the bones il y a aux abons moïté. were not going to get life. Alléluia. Amen. Dala, on va tout ça on a fait tambour la mona bombo et on a tambour dala ba fier la mona dala y a pas là qui dala ke ba beauté. Mazane mokuwa ya mokuwa. You see some people walking, but in front of God they are only dry bones. There's no life. Alléluia. Amen. Batu mingo so mone boy na nzoto momone na nzoto mais na molimo vie ezate osoma desséché. There is a lot of people, you see them walking around, but inside them, Ezekiel azali komona ke na la paix. Azali komona na la paix. Ezekiel was seeing there were a lot. Azali komona ke na ba konzi. He was seeing a lot. Azali komona ke na ba gouverner. Nzoka en réalité bango nyonso mikuwa ya kokauka. But in reality, they were only dry bones. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Yebisa mikuwa eza kokauka. Tina na ngoni. Topesa The réponse meaning tina na of dry ngoni. bones. So tokena cimetière ba oyo so ba kauka kuna ba kozonga pe ba pesi so bomoi.
No. To ba so muta kufi to sa ni ko sali. When Hallelujah. someone is dead, is gone. Hallelujah. Amen. Etika na ibisa yo. Let me C'est ça la tell you, mutu moko azongisa mikuwa na pomo. there is someone who put flesh back in dry bones. Hallelujah. Amen. Et là la mutu moko azongisa mikuwa na pomo. There is someone who give life in dry bones. Yahweh na bibele pe Yahweh na mambinga kombo na ye Yesu Masia kombo lekini kola kombo nyoso azaka pobre azongisa mikuwa we kauka na pomo. He's able to give back life. Hallelujah. Amen. Totourner regarde ce pas ici. Let's be Tous à la disponible. of Jesus. Nzamba moni sabiso. Let's be available Nzamba moni for sabiso. God to show us. Nous allons convaincre ça la wezeli volonté ensemble. And then you will do what God Donc on wants. va commencer la volonté ensemble You will do the parce will que of God. tu es pour ça ensemble. Don't do the will Donc of mon akatemo God. nzamba so mona. We don't see what God Mais nzamba lingi to mona oh ya so mona. God wants Yo koma us ko to mona see. yango. Tangu yo ko mona yango, on peut changer makanisi. want Oko yinaka su aduke. Oko finga ka bakote. Mais oko sala lokola nzamba lobi po sala pour la tela You will bakote. not insult people again, but you will do what God wants you to do. Amoni Amen. mikuwa. He saw dry bones. Alabi ah. And he said, Mais on veut se mona ça mikuwa teta. everything I'm seeing here is only bones. Nzamba bi oui eza mikuwa. And God said, yes, it is bones. Verset 3 lui. Verse 3 said, Il me dit, he told me, Nzamba lobi na ye, the Lord asked me, fils de l'homme, son of man, ces os pourront-ils revivre? will this bone ever live? Alléluia. Amen. Alakisi mikuwa. Lord God showed him the Amon na bones. kati na vallée la dans la mikuwa. Inside the valley, he saw a lot of Et bones. très souvent na kala, And in the past, ba guerre ningi za ko sala makaka na ba vallée. a lot of war was going there in the valley. Osoko bomani kuna. When you kill yourself, Esidi gawa. everything will stop there. Alléluia. Amen. Alors mikuwa ezalaki wana. There were a lot of dry Ai bones mikuwa there. siko mutu kuna. You see the head Kuna, there, oboko kuna, no kuna. Ezoye bana kutite. Est-ce que boyebi ke tango tokomaka ba squelette? Toyeba na masute ko aza mwasi to mobali. Amen. Ba When we mbutu became nyonso skeleton, tokana na ba squelette kokanaka. there is no difference anymore between man and woman. Alléluia. Amen. Ba dikosi nyonso kana na squelette zaka ndenge moko. Yango mona moko tango zo finga moninga na yo. Réfléchis na songa zo squelette cha sikoyo. Un jour yo koko squelette ndenge mona. O finga moninga na ta. Yango ni Yesu alobaka. That's Na what ko Jesus na said. nzambe. In the kingdom of God, Mwasa kozala te mobala kozala te. there will not be men or women. Alléluia. Amen. Enjoy na yo na mwa poso nzamba pesi okaka enjoy mikolo. Enjoy now with the skin God has gave you. Mais soki ekei. But when there's this Boko dongo skin, ko sunte. you will never, Ok choué la tekolata sunte. you will be not wearing shoes anymore. Alléluia. Amen. Ekoyeba na suti ya nani ya nani ya nani. Ata so ba reconstituer yango ekoyeba na te. No one will know this bone is for who. Yango mona ka basala ka effort. That's why they always Soki try ba to do. muta kufe ba kunde place moko spécial pour permettre on va faire référence. Yeah, they want to bury in a special place for them to know that this is this person. Au cas contraire, ezala mobulu. If not, they will not know. Amoni miku. Ezekiel saw the bones, Nzaba tuni. and God asked him, Selon yo. according to you, Est-ce que miku ekoko zo subomo? are you sure that those bones will live Tu again? n'as que la question A. Selon I biso ask you this miku. question again. Réponse elle est subomo iti. You said that nothing will happen again. Alléluia. Amen. Yo na ngai réponse dans lingwana. This is what Mais he said. nzambe alobi na ye. But God, Miku ekoko zo bomo. Ye pas répondre ndenge mo biso pe to répondaki. he also got the same way that we said. Ngai na ye bitelo ba I yo don't mo know. oyebi. But you are the one who knows. Alléluia. Amen. Quelle foi. Which faith? Lelo na lengi na mutu moko azwa kondima na tala mwe pa na Yesu. I want you to take your faith and to look at Jesus. Banda kotala nzambe. Look at Jesus. Banda kotala nzambe. Look at God Na kondima nyonso. with all faith. Ata libota na ye kuma kini mikuwa ya mikuwa. Even your family. Eliko ba ata na ndako na yo na libota na yo bandeko na yo espoir ya vie eza lisusu. Even in your life, your family life, your Mais placez maintenant les gars na yo epai na oyo asali kolona nyonso.
Look at upon Jesus. Banda kotala ye. Look at him. Nalingi tango kobondo ebiseke yawe yo muto yebi likambo onene ko solution. I want to, when you will pray. Nalingi tango kobondo ebiseke nzambo onene likambo ndani na yebi te. Parce que c'est impossible pas inangai. Mais yo nzambe oyebi. But you know. Alléluia. Amen. Tango Ezekiel a répondu nzambe boye. When Ezekiel spoke to God like this, apesi nzambe makasi. he gave God strength. Alléluia. Amen. Lokola orgueil. Put aside. Lokola orgueil nano. Amen. Yango moni lelo ba orgueil belé ba rata. Orgueil banane. Bato ba baganga soki na kili 21 jours que soit solution. Those who say na soki na kili 40 jours nzamba ko kita ko sa. 40 days. Osalo luta lo lendo. Okanisi na orgueil non e makambo ko changer. Nzamba mtezo kila 40 jours wana. Nzamba mtezo kila 21 jours wana. Alléluia. Bondela selon Nzambe. Amen. Bondela selon Nzambe. Kobondela te po yondo yebi ko ganga. Po yondo yebi ko lobate. Don't pray because you know how to. Tombola regarde ta pa ina Nzambe. Look at upon. Daniel tanga bondela ki. Ta comment la 21 jours ayeba ka tika na koma na 21 jours. Daniel what was praying when he reached the Azalaka na intention koma na 21 jours. Mais ya balaki ko bondela na ye. he was praying. Tanga zo bondela. Azokoba, assutia comme il a 21 jours. Ange a quitté l'ici, banda mokolo liboso bonde la ta. And the angel came to tell Zamba yo kaka lo sambo na yo. Atinda ki biso to kinato pesa yo. Mais ça là, molini mta interkela ki biso to comme ça li pamboli na. Since the first day you start to pray, God gave your answer, but it is the darkness that stops us from giving you your answer. Alléluia. Amen. Yango wana photo sambela to lembate. We need to pray without ceasing. Alléluia. Amen. Bondela ko lembate. Pray all the time. Ozomona malamu ke mikuwa etondi ebele na nzela na ndani. Ozomona malamu mikuwa etondi ebele na libota na espoir ya vie ezate. In your family, Solution ezate. there is no Makambo moni hope. lezo kendela en tout cas ça ne va pas. The way the things Mais are pourquoi going. on a dit ozomondela te bondela nzambe. Pray. Alléluia. Pray. Telema mondela nzambe. Stand up and pray. Telema mondela nzambe. Stand up and pray. Telema mondela nzambe. Stand up and pray. Telema lelela nzambe. Stand up and pray. Telema nomela nzambe. Stand up and Chaque pray. qui me paye na ye. Bondela de tout ton cœur. Alléluia. Amen. Yebisa ye nzambe likambo na nga oyo yo nde moto okopesa solution. You are the only one who can give me a Yo nde okopesa miracle na likambo oyo. You are the only one Yo nde okochange situation oyo. in this situation. Alléluia. Amen. Ata loi elobi boye. Even the law said, Ata loi ebibi boye. even the law, Mais tu es capable de changer ma situation. you are able Tu to, es capable de me donner la solution. you are able to give Tu me, es capable de ressusciter les morts. you are able to Tu resurrect, es capable de ressusciter ma vie. you are able to give Tu me, es capable de restaurer ma vie. you can restore my life. Alléluia. Amen. Vision, il y a pas osma desséché. The vision of this dry Et bone il y a un rétablissement, il y a mon toit, ça la confiance, c'est pas une ensemble. is only the restoration, Et il y a une restauration, il y a vie na yo. the restoration of your life. Alléluia. Amen. Nzamba za capable de restaurer vie na yo. God is Ata ba baloba ke ko simba te. Oko zo sala te, oko bonga te. Merci parce que ça là qui osma desséché. Mais à cause ya Nzambe avant de bisika bileki likolo. À cause ya Yesu ngana nimela. À cause ya Yesu ngana likotala la. Na koza la restaurer, na koza la ressusciter, na kolata nzoto, na kolata bane. Alléluia. Pebo lima kokota kati na ngai. Je deviendrai une armée puissante et réservée. Alléluia. Alléluia. Nzamba za pona tina nayo. God is, Nana kozala contre yo. who will be against you? Amen. Amen. Tosuka a pona ta. Let's stop here for today. Alléluia. Tobete Yesu na boko. Monsieur Sili, Dieu est capable. Alléluia. Aza capable ya kobotisa misuni likolo ya mikuwa. Alléluia. Pour azali Nzambe. Parce que les alimentaires, nous allons continuer la fois prochaine. Mais si quand on bonne la langue de Moulaï. Oh merci Jésus, Amen, merci Jésus, Amen, merci Jésus, Amen, Alléluia, Amen, merci Jésus, Amen, merci Jésus,
Oh, merci Jésus. Amen. Alléluia. Amen. Ndeko na lingo bonela nzambe. Mais bien tout ça va problème tant que nous allons désespérer la kati na sika oyo. Mais kanisa oyo wapi yo kilelo. Mais mela nzambe oyo ezali problème na yo. Oyo ezali komona tant que solution ezali kozoma te. Oyo umeli tant que susu na yo. Mais je vais te dire une chose lelo par la foi. Bondela nzambe memela ye likambo na yo lobela yesusu likambo na yo ebongo nzambe wana kosala nini akosala parce que azali le seul azali capable ya kopesa solution na kati na problème na yo yango lokola pasteur alobaki awa totalela ye me na kati na kondima nyonso tobondeli na kombo na yesu kristo alléluia ndeko nanga c'est le moment ne sois pas distrait eloko oyo emonaka ke esilaka te na kati na vi na yo lelo nalingi nayebisa ete soki obeleli nzambe oyo eloko wana ekosila na kombo na yesu kristu eloko oyo basi balembana baminganga balembana bato balembana eloko oyo basi bakondana yo na yango memela yango lelo nzambe mpona yebi ete nzambe wana akoki kobongola nyonso na kati na yo ne sois pas distrait ndeko na ngai bondela kozala distrait te kotala moto te tala likambo na ye esengeli lelo oyo likambo na esala nini esila oyo bato balobi oyo bato baloba oyo basi baloba ete ekosilaka te ekozalaka kaka bongo bondela nzambe lelo belela nzambe wana ndeko na ngai halleluya nzambe papa totaleli moto te totaleli mobele yo oh nzambe na nguya tu es capable éternel de les armées de redonner la vie aux ossements de ces chers seigneurs de gloire. Tu es capable, éternel de les armées, de redonner la vie aux ossements desséchés. Oh Seigneur, tous ceux qui te prient aujourd'hui, tous ceux qui t'amènent leur prière éternelle de gloire, tous ceux qui t'amènent leur requête éternelle de les armées, je sais que c'est comparable aujourd'hui à des ossements desséchés. Mais nous les amenons vers toi, qui est le roi des rois. Nous les amenons vers toi, qui est le Dieu de la solution. Nous les amenons vers toi, qui peut tout, éternel de les armées, et qui ne retourne devant rien, Seigneur de la gloire. Nous voulons prier et demander, Seigneur de la gloire, oh Père, que tu donnes la solution à tous ceux qui sont en train de prier maintenant, éternel de la gloire. Oh Seigneur, le voilà. Ils ont élevé leur voix vers toi, éternel de les armées. Éternel, nous prions vers toi. C'est toi qui nous as dit, quiconque invoquera le nom du Seigneur sera sauvé. Nous invoquons le nom de Jésus. Nous t'appelons Jésus. Jésus, nous t'appelons Seigneur. Viens à notre secours. Viens changer, Seigneur de gloire nos vies. Viens changer, éternel de nos armées. Oh Père de gloire nos vies. Nous t'appelons Seigneur. Viens donner des solutions. Oh éternel de gloire. Là où la médecine a condamné Seigneur. Viens donner des solutions Père. Là où la médecine a condamné. Viens donner des solutions éternel de gloire. Là où la médecine s'est sentie incapable Seigneur. Nous t'appelons toi éternel de gloire. Oh Jésus. Jésus, nous te reconnaissons. Le Dieu de l'impossible. La Bible nous dit, éternel de gloire, que rien n'est impossible à Dieu. À Dieu, voilà pourquoi nous t'appelons Jésus. Nous t'appelons éternel Dieu. Oh Seigneur, laisse que tu répondes à tout un chacun de nous, Seigneur de la gloire. Laisse que tu répondes à tout un chacun de nous, éternel de les armées. Oh Père de gloire, nous avons besoin de toi. Oui Seigneur, nous ne pouvons plus rien. Oh Seigneur, nous sommes incapables de par nous-mêmes, Seigneur. Voilà pourquoi nous crions vers toi. Car nous savons, Seigneur, il est écrit. Ils crièrent à l'Éternel, et l'Éternel les délivra. Ils crièrent à l'Éternel, et l'Éternel les guérit. Ils crièrent à l'Éternel, et l'Éternel les fit sortir. Alléluia, vers un lieu habitable, Seigneur de la gloire. Ils crièrent à l'Éternel, et l'Éternel agit. Oh Seigneur, c'est de cette même manière que nous crions vers toi aujourd'hui. Oh Père de gloire, agis. Jésus, Jésus, Jésus. Alléluia, agis. Agis, Jésus, seul toi peut agir. Seul toi peut changer la situation, Seigneur de la gloire, dans la vie de mon mari. Seul toi peut changer la situation dans la vie de Olivier. Seul toi peut changer la situation dans la vie de maman Zandaka. Seul toi peut changer la situation de maman Colette. Seul toi peut changer la situation de Florian. Seul toi peut changer, Seigneur, la situation de Thierry, la situation d'Eve. Seul toi peut changer, éternel de la gloire, la situation de Brion. Seul toi peut changer, éternel
changer, Seigneur de gloire, la situation de Rebecca, la situation de Joël. Seigneur, peut changer, Seigneur de gloire, la situation de leurs frères et sœurs qui ne sont pas là aujourd'hui avec nous, éternel de les armées. Voilà pourquoi nous t'avons appelé Jésus. Voilà pourquoi nous t'avons appelé Jésus. Alléluia. Change nos situations, Seigneur de la gloire. Change notre situation, éternel de les armées. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Alléluia, Seigneur. Amen, Seigneur de gloire. Te faisons merci, Isabelle Abomoy. Ton dignité, ton beleli Yesu. Alléluia. Oya lomela biso nyonso to kosenga pa ya papa na kombo na ye akosala yango. Papa ezali maloba na yo. Ngara dignité yo awa lelo osili ko yanola moko na biso nzambe yango kembo. Masanzoli ezonga mobele na mboka na yo. Merci éternel Dieu. Gloire. To beteli Yesu maboko makasi. Amen. Ok. Donc on est ensemble maintenant pour le capitaine ensemble na biso. Donc puis nous allons donner ce que nous avons apporté aujourd'hui pour la gloire de Dieu. Nous savons que nous avons au bambo la semaine oyo nzambe moko na biso nzambe angona lipamboli na semaine oyo mokonzi na bombo ina kombo na Yesu Kristo. Alléluia Seigneur de gloire papa oyo nyonso azali kosenga oyo nzambe eloko songolo pour la semaine oyo nzambe na bombo libondeli nanga ezali ete papa yo oyoka ye mpe oyanola ye nzambe na kombo na Yesu Kristo papa yeba yango nzambe soki atongoli mokongo bobele epai na yo Yesu Kristo oloba na biso nzambe okoyanola oloba na biso nzambe na bomoi okopesa solution oloba na biso nzambe na bikamwa totalela bobele yo l'auteur et le consommateur de notre foi. Yango nzambe tobeleli moto mosusu te tobeleli bobele yo Yesu Kristo olandisama na oyo wapi olobaki na biso quiconque invoquera le nom du Seigneur sera sauvé. Oh Seigneur de gloire ya solo nzambe bikisa oyo nyonso zali kobelela na kati na ntango oyo nzambe na kombo na Yesu Kristo semaine oyo tozali kobanda nzambe pambola yango mokonzi na bomoi bikamwa na yo nzambe emonisama papa nazali kosenga na yo nzambe okanga banzela nyonso monguna abongiseli biso na kombo na Yesu Kristo banzela nyonso nzambe oyo yo bongisi te papa na liboso na biso oyo nzambe ekangama au nom de Jésus Christ mabongisi nyonso ya monguna échoué au nom de Jésus-Christ. Mabongisi nyonso nzambe ya bato ya misala mabe likolo ya bombo ya moko na biso échoué au nom de Jésus-Christ. Nzambe na nguya oyo nyonso bango balobi bamona ete ekokisami te oyo nzambe haleluya yo nde osimbi biso mpe yo loba na biso boyo nzambe na bomoi oyo wapi yo pamboli moto akoki kolakela yango mabe te tika ete esala mabongo mpo na moko na biso oloba na biso nzambe na mokanda na Éphésiens que tu nous as bénis de toutes sortes de bénédictions spirituelles en Jésus oloba na biso nzambe na bomoi que Jésus est devenu malédiction pour que nous soyons bénis. Yango nzambe tika ete moko na biso apambolama na kombo na Yesu Kristo oyo nyonso ya mabe babongiselaki ye ekokisama te papa na kombo na Yesu Kristo zona lokumu na nyonso nzambe lelonga
bisika nyonso tokonyata nzambe tika ete maloba na yo elanda biso po yo oloba na biso nzambe bisika nyonso bitambe na biso ekonyata yo epesameli biso tika ete victoire na yo nzambe ezala na liboso na biso na kombo na Yesu Kristu. Alléluia, Seigneur de la gloire. Eyemba na bisika nyonso tokokende ete tozali ya yo papa au nom de Jésus-Christ. Ya solo toyaki na kati na église tosanganaki na bandeko nzambe ekozonga biso awa papa tika ete mwinda oyo biso tozali epela bisika nyonso tozali kokende na kombo na Yesu Kristo papa. Pesa biso motema oyo wapi yo lingi tozala na yango nzambe na bomoi motema ya kotosa maloba na yo motema ya kolanda maloba na yo ya kolinga maloba na yo ya kosalela yo nzambe motema papa oyo wapi kosepelisa na yo ntango nyonso yango tika ete nyonso tokosala na semaine oyo nzambe tosala yango mobele mpona lokumu na yo makanisi nyonso koleka na moto na biso nzambe ezala mobele oyo bezali kokumisa yo nzambe nyonso na mobele na kombo na Yesu Kristo. Que la gloire te revienne encore une fois et c'est au nom de Jésus que nous avons ainsi prié. Amen. Amen.